Merci beaucoup, merci mingi. Na pesi bino mbote, bisika bozwami, na kombo na Yesu Masia. Na pamboli nzambe, po na ngolu oya salinga lisusu, ya kumona na susu liboso ba ordinateur na bino. Vraiment, maman, papa, frère, sœur, bisika bozwami, bo pambolama, bozala béni dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Vraiment, na pesi bino merci. Tant mosusu ozalaki na boccupation ya kosala mais omoninga na ordinateur na yo otiki boccupation wana, je sais que ezali hasard te vraiment mpo ozopase temps na yo ya pamba te. Bisika ozwami mama papa ndeko mwasi ndeko mobali okokanga misu na yo mpona kokota to mpona kotika moma oyo na maboko na Nzambe. Tobondeli au nom de Jésus. Oh Seigneur, merci parce que tu es Dieu, tu resteras Dieu. Papa, te poussani encore liboso ya trône de ta grâce, papa, kotika moment oyo entre tes belles saintes mains. Tikete moment oyo Yesu yonde régner, oyo ezali ya yoti zala musika, na biso, na kombo, na Yesu Masia. Na sengi seule présence na ozale au milieu na biso, na kombo na Yesu Masia, molimo santu yonde molimo na nguya nyonso, zwa contrôle à moment oyo dans le nom de Jésus, j'ai ainsi prié. Amen. Vraiment, bisika ozami ndeko, vraiment, na lobaki ne bandeli, ko vraiment kokanga ordinateur na yote soki Nzambe azosala yo ngolu ya koyoka liloba na ye eza hasard te. C'est que oyebami na c'est que kolo ayebi yo, c'est que na misu na Nzambe ozali na importance. Vraiment, bisiko ozali maman, vous allez vraiment brancher. Bisiko ozali vraiment, vous allez disposer parce que na memeli yo une nouvelle, vraiment une bonne nouvelle de la part du Seigneur Jésus-Christ, notre Seigneur. Vraiment, les lots toko partager, tout toko lobela likambo, ezali très important. Na kat na biso bana na Nzambe, to na kat na bao nyonso tu bazingolu ya koyokanga mukona lelo. Ndeko yeba ke kolo ayebi yo, yeba ke kolo azana plan moko merveilleux pour na vie na yo. La parole de Dieu nous dit que Dieu il a le projet de paix et non de malheur pour na biso. Projet en Nzambe ezali po yo bika bolamu na Nzambe. Projet ya Nzambe ezali po yo za la témoignage oculaire ya gloire na Nzambe. Projet ya Nzambe eza te po za la mokila, mais projet ya Nzambe ezali po yo za la mutu bisika yo zali. Mais na kati ya message ya lelo, na kati ya exhortation lelo, okoyeba volonté na Nzambe na kati na bomo ina yo, to koyeba nini oyo Nzambe alingi yo zala po ete yo vivre loboko na Nzambe na kati na vie na yo. Tolobaka to na lobaka mikolo nyonso tu Nzambe na biso azali Nzambe ya histoire te. Kotanga na Genèse ti na Apocalypse ba oyo nyonso ba mona loboko na Nzambe to bakuta na Nzambe ba mona loboko na Nzambe. La parole de Dieu nous dit que mon côté akutani na kwa Jésus-Christ atikala le même. Ba oyo nyonso tu bakuta na kwa Jésus-Christ histoire ya vie na bango ezala changer. Yango na koloba mingi tete okota na kati na message ya mukona lelo pour na ko comprendre oyo nini kolo achenga cœur, oyo nini kolo a permettre to partager mukalelo yonanga bisiko zwami oza kolanda ngai. Tokoza ba Bible na biso na mukanda na Jean. De koza na kati na ndako okotanga Jean 5. Tokoba na verset 1 ti na verset 15. Bisiko zali okotanga. Totangi loba na Nzambe na lombangu na kombo na Yesu Masia. Après l'avoir, il a une fête dans les Juifs et Jésus montant à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, et il y avait une piscine qui s'appelait en hébreu Bethesda, et qui en 5 portiquets, sous ces portiquets étaient couchés une multitude de malades, d'aveugles, de boiteux, de strophies et de paralytiques, qui entendaient le mouvement de l'eau, car un ange descendait périodiquement dans le piscine agiter l'eau. Et celui qui descendait les premières après que l'eau avait été agitée était guéri, quelle que était sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus le vit couché et sachant qu'il était déjà là depuis longtemps. Il dit, veux-tu retrouver la santé? La malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau agite et pendant que je vais entrer dedans avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche.
Aussitôt cet homme retrouva la santé, et il prit son lit et se mit à marcher. C'était le sabbat, les jours, les Juifs duraient donc à celui qui avait été guéri. C'est le sabbat, il n'était pas permis de sortir dans ton lit. Il lui répondit, celui qui m'a rendu la santé m'a dit, prends ton lit et marche. Il lui demanda, qui est l'homme qui t'a dit, prends et marche. Mais celui qui était guéri ne savait pas que c'était, car Jésus avait disparu dans la foule qui était en cet endroit. Après cela, Jésus le trouva dans la temple et lui dit, voici, tu as retrouvé la santé. Ne pêche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Cet homme s'est alla et dit aux Juifs que c'était Jésus qui lui l'avait rendu la santé. Alléluia. Vraiment, ndeko bisika ozali okobetela liloba la nzambe maboko, okobetela parole na nzambe maboko bisika bozali. Vraiment, maman, papa, frère, sœur, ndeko na ngai ozingolu ya komona ngana mokona lelo. Yeba kezali hasard te, mon Dieu, mon frère, ma sœur. Yeba ke ezali hasard te, maman, papa, oyo zingolu ya ko vivre nga liboso na ordinateur na yo. Na kat na lisolo oyo na Jean 5, 1, verset 10 na 14. Tozo mona na kat na histoire oyo. Kola lingalo bela biso quelque chose de sa part. Tomoni kezalaki na mboka ya Jérusalem. Ezalaki na kat na mboka Jérusalem, ezalaki na piscine moko oyo ezalaki kombo piscine na Bethesda. Na kat na piscine wana, ezalaki ange na Nzambe abandaki kokita. Chaque fois pour na ko bouger mai, c'est-à-dire mutu o na capacité ko kota première fois na kat na piscine, yende mutu na ko bika. Et quel que soit malade na ye, tangu ange za ko ningisa piscine, ye akwei quel que soit malade na ye akobika totalement. Et na kat na piscine wana, ezalaki na pembeni ndeko moko ya mobali oyo asali 38 ans na kat na malade na ye. Oyo tangu piscine ange amane ko ningisa piscine, ye ezalaki na capacité ya kokota vent. C'est-à-dire tangu yazo linga kota, ezalaki na bandeko musu bande ko kota liboso na ye, e bande ko bika ye ata mikoti na kat na mai, abande ko bika te parce que liboso na batu musu bande ko kota déjà. Et quoi arrivé bisika wana Jésus Christ de Nazareth. Yesu ayaki bisika wana aye kosala musala papa na ye. Mais na komona Yesu amona ki ye kat na Yesu amoni ke asa umela ki bisika wana. A umela ki bisika na me solution ezalaki te. Ko la pusani liboso ya mutu wana atuna lobi olingi ozwa bomoi to lingo retrouver santé. Mutu abandi ko expliquer Jésus. Alobi pandata mulai na vandi awa. Nazana muta ko bwaka ngai na mai te. Etangu mai eza koningana, ngana zo lingana kota, eza na baninga musu bazo kota liboso na ngai o bazo bika e ngata ngata na koko kota, mais nazo bima lolenge na koyi kozala lelo. Men kolo tema zali kolo na bolingo, kolo na mawa, ayebisa lobi, prends ton lit et marche. Mutu azaki mbetu na ye pe atamboli akendaki. Bisika mutu abande ko kende to bisika mutu na kendaki to azolinga bima akutani na ba jife. Ba jife bazalaki na kati pembeni. Batudi mutu okeso bazalaki infirme o Yesu atelemisaki. Balobi nani apesi autorisation ya kotelema mukona saba pona kokende. Ya lobi non mutu moko o ya bikisi ngai yende mutu ayebisi nga na kende. Batuni ye mutu ana nani mutu azalaki na capacité koyeba ke ezali nkolo. Mais na libanda ya temple kola eko retrouver mutu wana aye koyebisa lobi kosumuka lisusu te parce que ekoyela lisusu ya pire par rapport oyo ozalaki nango. Ndeko na ngai nini oyo nkolo alingi interpeller biso na kati na mukona lelo. Ndeko papa, ndeko mama, frère, sœur bisika yo zali. Oyo zwingolu ya komona nga na ordinateur na yo. Nalobi que notre Dieu, il est Dieu de tout puissant. Nalobi que notre Dieu, il est Dieu de toutes choses. Nalobi que notre Dieu, il ramène des choses qui n'existent pas à l'existence. Il peut faire tout sauf rien. Mais na kati na lisolo oyo, kola interpeller nga eloko moko ndeko na ngai. Oya tenga kera lingi
to partager yo na nga bisika za komona ngai tomoni na kati na histoire oyo ezalaki na piscine ya Betesda ezalaki na bateau bazalaki kokota na piscine bandaki kobika mais na pembeni nous ezalaki na muto asalaki pendant 38 ans asali pendant 38 ans wana asali befort ya kokota na piscine to na koduka lobiko mais atikalaki komona lobiko te mais tangu Yesu Masiya ye bisika wana kolo asali ye ngolu pe faveur abikisi ye mais tangu aza abikisi ye esuka kibongo te kolo ekopesa ye une condition na suka kuna na verset 14 kolo ekoyebisa mutu alobi kosumuka lisusu te po ete koyela osusu ya piri koleka. Dit amen de kobisika bozali. Na kati na kotanga histoire oyo, na kati na komedite na kati na histoire oyo, molimo na Nzambe komi kososolisa ngai. Ton kola komi kososolisa ngai eloko moko na kati na histoire oyo. Mutu oya umela ki pendant 38 ans pembe na piscine. Mais pendant 38 ans wana, nini oya pesha ki mutu oyo amona loboko na Nzambe. Nini oya pesha ki mutu oyo abika na bokono ya zalaki nango. Nini oya pesha ki mutu apalpe main puissant na Nzambe. Ndeko tika ngana ebiso de la part du Seigneur. Ndeko tika ngana lobelo yo zwingolo ya koyoka nga mukona lelo. Na lobi ke Nzambe na biso eshuaka jamais. Na lobaka ke Nzambe na biso eshuaka jamais. Okomona de Genèse ti Apocalypse. Kolo atika la ko eshuata mukolo moko te. Kolo atika ta ko kisamata soni ta mukolo moko te. Mais komona muto yo abeli pendant 38 ans. Azalaki infirme pendant 38 ans. Na kat na kotanga lisolo oyo. Na lobi Nzambe. Pendant 1 an, pourquoi Bika quitté? 5 ans, pourquoi Bika quitté? 10 ans, pourquoi Bika quitté? 20 ans, pourquoi Mouto a Bika quitté? 25 ans, pourquoi Mouto a Bika quitté? Même 30 ans, pourquoi Bika quitté? Mais pourquoi il Bika quand on a 38 ans? Mon frère, ma sœur, Nzamba linga lobelo likambo moko na katinisika oyo. Ndeko yo zwingolo ya koyoka ngai kola linga lobelo lokomoko. Piscine à Betesda oyo ezalaki n'importe quel bisika te. Na kati na kotanga histoire oyo piscine oyo ezalaki na kati ya temple na Nzambe. Piscine oyo ezalaki na kati na ilanga na Nzambe. Parce que batu bandeko ya kobika, batu bandeko ya kozwa solution. Ndeko tikanga na ebiso de la part du Seigneur. Ezalaki n'importe quel bisika te. Ezalaki église na Nzambe. Ezalaki na kati na église na Nzambe. De batu bandeko ya komona loboko na Nzambe. Mais muto pendant 38 ans a demeuré na kati na piscine wana, a demeuré pembe na piscine wana, mais ezalaki na capacité ya komona kembo na Nzambe na kati na vie na ye. Avec une capacité ya ko palper gloire puissance dans Nzambe na kati na vie na ye. La parole de Dieu nous dit, nous sommes des signes et des présages pour notre Dieu. Mais muto yo na kati ya piscine na Betesda, to mutu oyo na kati na temple na Nzambe, mais avec une capacité ya ko mona bolamu na Nzambe, avec une capacité ya ko vivre mes puissance